pas aimer Dieu si tu n'aimes pas ton prochain. Bandeko na biso, balandaka biso, na site na biso, na site na bino, ya Megrabel KTV, izali ndeko na bino, Hermano Ediminzele, toye liboso na babino pona to solo na émission na biso, na émission na bino, ya 100% avec Jésus, na ndeko na bino, Hermano Ediminzele, ndenge to prometaki bino, to lobaki ete, nyonso ekoleka na kati ya eklesia, nyonso ekoleka na mokilito, na wapi, biso tozana pona kopanza sango pona kosolola sola biso na babino toyeba nini oyo tokoki kosala conseil ni tokoki kopesa na bandeko na biso parce que eklesia lelo eza na posa ete etongama na ndenge ya bosolo eza na posa ya division te nde toyebisaka bino ete mosala oyo tozali kosala ya nzambe biso nyonso tozali kosala mosala moko papa na biso maître na biso mokonzi na biso ezaka nzambe nakanisi tokoya moto banda tokopesa nanu mbote liboso na le tout-puissant na Nzambe oyo azali le Dieu d'Abraham, de Jacob et d'Isaac azali Nzambe na biso azali kosala pe ya kosala de preuve ane bomoni ba nungu nyonso ezali na 2020 oyo mipepe nyonso elekaki to lelo Nzambe abateli biso na mipepe nyonso ya 2020 oyo ya ba corona nakanisi Nzambe na lola abateli biso ndenge so totangi na mukanda ya Esaïe 43 Bible zo bana biso ete tokokatisa ba moto tokokatisa bibale nakanisi moto wana eza nini mokili oyo tozali makambo nyonso oyo tozomona na mokili yango nde eza lokola moto pe mai oyo tokokatisa ezaka mai ya kokatisa te ezali lokola ba problème oyo neti tozomona ba corona oyo nde tomoni pe mokili bato bazoloba makambo ebele ke mokili ya bientôt mone moko efo ekoma tosala bo nyonso tu wana ezali pamba na mwana nzambe oyo asambelaka en tout cas ezali pamba mpona ni parce que ba oyo balingaki batonga mire oyo ezalaki na bacha mire ya mulai pona basala mokili mobimbe koma moko nakanisi bino mo boyebi nini oyo ekomaki bomona nini oyo ekomaki nzambe apanzaki eloko nyonso tu wana parce que baplan nyonso bato ba mokili baolinga parce que bato bazolinga bacreye bamakambo oyo peut-être na ndenge moko ya mabe baza ba être humain lokola biso donc biso nyonso tu toza kaka bikelamu donc c'est-à-dire que toza bikelamu mutu aza maître ya makambo nyonso eza nzambe tango yoza ekelamu ozoyoka pe mutu ekelamu moko azoloba makambo moko oyo eza lokola azo contredire makambo ya nzambe alingo sala yo etanke ekelamu ozondima o accepter makambo oyo ekelamu lokola yo azoloba en tout cas oza mwana nzambe te babiloko nyonso tu wana fo tobetango kaka eza pamba yango napesi mbote lisusu na mama na biso Suzy Cote badevongo coach yonde yete bango te coach nde bambote na yo mama na biso wana ezaka bambiance ya Megrabel KTV bambote na bandeko nyonso tu oyo basoutenaka mama na biso baza pembeni ya mama surtout bazosoutenir fondation na pesi mbote na mama na biso Mimi Kosi motema ya papa na biso Paul Pecho na bosani te papa na biso Vital Mwanda honorable Kisolokele papa na biso Don Tashi Muna na Italie pe na mama na biso Mupepelu Koki TV nde makambo dans en tout cas bambote na bosanité leader Claude bambote na yo pe na pesi mbote suna leader mutema ya mama na biso Mupepe en tout cas bambote bele na bandeko nyonso surtout oyo balingaka Megrabel KTV na lingi bino makasi France Kyobo plus 33 John Peta elongo na mama na biso Lisette na bébé na biso Francesco Jojo Waragato, Erak Tsumbu, Oncle Junior, Gino, bambote na bandeko nyonso tout olingi bino makasi na bosanité mama na biso Diadia, Anto Diadia bambote, mama Philo, elongo na mwana na biso David, bandeko nyonso tout Paola Schengen, le pasteur Aaron Mukoko, mama Ange Mianda, bandeko nyonso tout balingaka Herman bambote na bino, bongo soso na pesi la réserve de l'éternel bambote te wana vraiment na olala malamu te mama na biso Nadège Kitoko motema ya Boaz bambote na yo na bosanité homme de Dieu papa na biso Isaac Okota bato ya nzambe ya solo lelo toyi ko sola masolo na biso masolo ya kitoko de tobi ali contre Foreman nani mutabo gagner est-ce que tozana futo beta makamba bitumba po bana nzambe babunda
non eza mabe makasi tozobeta masolo ya ndeko na biso J Fonge et puis na papa na biso Denis Lezi soki toye koloba yango parce que tolingi ba makambo esila na 2021 toni tokota ezala 2021 ya santé ya kimia ya prospérité ya makambo nyonso ya malamu mais ezala ya polémique te parce que toza bana nzambe musala tozosala ya nzambe ezaka musala moko oza soki nani so oza nani mais so ozosambela nzambe ya solo donc c'est-à-dire que ozosambela nzambe ya solo soki oza moto ya bosoloka pour ba dénoncer eza mabete ni tomona ka papa na biso J Fonga zo dénoncer ba o baza ya fo mais ko dénoncer yango pe il faut ezala ndenge moko ya malamu na ndenge moko ya mabete ya polémique te eza mabete so mutu moko aza na zosela ndenge na monaki na lobaka toujours que tangu ngai moko de preuve à l'appui na monaki papa na biso ado ndenge nini na bandai ko parler na spiritualité oyo ezali kati na epe na ndenge pasteur Konde na ndenge makambo ezalaki ke non komende bazo pasteur Konde ninga za bino bomoni makambo sani o pasteur Konde asala amelisa ba pétrole bandiko bazo soma ba pétrole pour ba bela pour na guérison alors Jésus tanga na ko bikisa batu bana ko mela biloko c'est-à-dire que surtout moni mwasi mwa zaki na makila ayaka ko simbela mba Yesu mbala moko abikaki mais pourquoi pas biso lelo pe tuko ça va miracle pour Yesu alobaki ete soki bondimeli nga na solo bozosala nga na solo donc c'est-à-dire que bokosala ba miracle ya solo boko déplacer même ba montagne bokosala makambo oyo eza pena ke moto avandi boye bomona makambo de près bane bomona ki ba yekoli o ba yoka ikaka o ndenge Yesu abane ko enseigner bango me bakende ko meka bamona ki nzamba saki kati na bango c'est-à-dire que basaki ba miracle basaki nyonso tout mais tant bazongaki bakanisa ko Yesu akosepela na bango mais Yesu atuna bango combien de personnes oyo babongoli motema donc c'est-à-dire que miracle to nyonso eza vanité parce que eloko eza ya motuya to te ya sango malamu soko za pasteur te ya batu masango malamu batu ba se repentir te ya batu ba bongola mitema donc c'est-à-dire que repentance neza ya mo makamnde ya monde tolingi ezala na 2021 auto koti bandeko o bazo te ya nzamba pesi bango grâce na ba réseaux sociaux ba leka oyebi basala ba polémique ba te ya ne makambo na nzambe botika makambo ba polémique lelo to yokoloba tokoyokisa bino nini oyo Denis les alobi moi parti ezaki émission moko tona kolanda parce que biso tozala na preuve ala puis toya koloba pamba te toya koloba foto linga tosongisa bomoko bondeko kati na lingomba na nkolo na émission na biso 100% avec Jésus ezali émission moko ya malamu soko vandi ozolanda olanda ke tozoloba makambo moko eza ya solo lokola mama na biso miracle na mikili ya Lyon tanga vandi azolanda batin hermano makambo azoloba eza makambo ya solo ozomona donc c'est-à-dire que tomoni na kati ya ozomona homme de Dieu mais aza boxer donc c'est-à-dire que ba komi komitia na bana matete ba komi kokumisa ba musicien oyo ya mokili ba héritier ba fali ba komo lobela bango ba komo tala na l'écran ceux qui prophétique donc c'est-à-dire que ceux besoin na l'écran prophétique botala makambo mboka Congo nini eza na Congo bimisa mon écran prophétique na yo batu bayeba ke na kati ya Congo par exemple na 2023 muta ozala président ezali Joseph Kabila to muta ozala akokoba na biso na bokonzi kaka Félix mais ezate ke yoza pasteur toza prophète toza prophétesse oza na ndingi papa na so Denis les azoloba ke atali un écran na ye prophétique donc c'est-à-dire ka moni ba musicien mingi ba kodinda donc atali alobi ke non na musique et fali tout le 1er décembre le 1er janvier tout le 31 décembre beta concert on les a le roi net bazo tali ça ba force na bango atali un écran prophétique na donc c'est-à-dire que concert wana ba beta ba échouer ba silipe mbala moko donc c'est-à-dire que tant que mona bon bosko soki ndeko na biso J Fonga azo dénoncer eza mabete azo dénoncer mabete mais siko papa J Fonga a dénoncé na ndemo ya propre na ndemo ya calme oyeke ninga zo sa eza ba conseil ça la analyse na côté ya papa na sope Denis les sozolobela ye na ndenge nini azoloba na ndeko na biso J Fonga parce que alobi mabe alobi akobeta papa na biso J Fonga ko nike mkuba pona ni parce que ye pas amona mate donc ça dit que bana matete nyonso baza bata makasi batangeli ba waze ko banani donc pive na bango dingwe c'est-à-dire que bakobunda babunda na frère na biso J Fonga yaza contre frère J Fonga ndenge a se repentir ndenge bongola mutema azaki na kango yazaki musicien mukili bane koyembela mukili alongwe na mukili akomi siko kokumisa nkolo yaza mutu yaza baza pasteur yaza prophète donc c'est-à-dire que il fallait encourager frère Nabiso mais il y a zolo basusu frère Nabiso ça na ba caché na nzoto donc c'est-à-dire que alongolana ba caché wana
Pour nga naza d'accord na ngote pour nani parce que musala toujours ça la biso tout ba na nzambe. So oza vrai pasteur, so oza vrai prophète, so oza maman prophète, so na ba titre ni so za na mutangu ndeko mo bwazaki na kamoko boye. Ya kaya mabe a komi na kaya nzambe, faut ko encourager, faut ko pesa vraiment bani parce que ceux qui le long ndeko na biso je fonge ayaka ko dénoncer ayebi esika uta, ayebi makamuni na lobaka. Donc c'est-à-dire que biso to ko condamner ndeko na biso te mais et l'autre ko lobaka ke il faut alobela ngo na ndenge moko pe ya malamu pona ni parce que ke na ndinga bitumba te boke na ndinga kubunda te ya kobeta na te parce que na bitumba na kati ya nkolo babunda na molimo babunda na nzoto te so ifo na biso je fo maso ke na kubunda na molimo wana c'est tout à fait normal na nzoto boy mwana nzamba ko bunda na nzoto boy te mwana nzamba bunda na molimo so ba yebo beta ba flèche na butu to na nini nzambe na ya ko saela yo donc c'est-à-dire ko bundi na mona molimo beti bango wana ndeza mala mena bitumba boye eza mabe makasi tolandi en tout cas tolanda na ndenge papa na biso Denis les nenga lobi moi muke wana toyo kaka ndenge moi muke toyo kamboyo kaka moi audio wana muke abongo to zonga lisusu to meka pe ko développer to lobaki en tout cas za mabe makasi makambo ya comportement ya boy yoza pasteur to zana biso to baki to yaka ko loba parce que na mukanda ya Biblia na mukanda ya Ephésiens 5:11 ezoloba to dénoncer misala nyoso ya diable ya Satan. Mais o eza misala ya diable te tozoloba mais eza na molimo na musuni boy tozomona ne bat bazoloba boy bazoloba ke etant que baza bana nzambe etant que baza basali ya nzambe faut bazala ba exemplaire même na côté ya papa na biso GF même na côté ya papa na biso Denis Lezi bozana na makoki te bolobaka makambo bozoloba ke bobunda yozo ba kobeta papa na biso GF pe kuna yepe na marque na yazo yembelo banzembo azoyemba soki ozana misala wana tika soki ozana misala wana yoko olanda ete parce que yoza pasteur ozana bino mibali na papa na biso GF na yo tobo ite na bonzambe mutakala to mutasikazala te mais yo ozana expérience na makambo nzambe obandi kala ndenge mozo otondisa ba stade osala ba makambo ebele mais papa na biso je fongi azana église te mais église na ezali motema na d'abord ngana o répondre yo église d'abord ezala motema parce que Yesu ye moko to so tali bien azana église te papa na biso je fongi azana église o esika sambelaka ce n'est pas comme pasteur lokola yo mais azana muto azo esika utaki atali eza esika mo ya mabe alingi siko a sauver bandeko na ye na ndenge kazo dénoncer ko dénoncer zo dénoncer a dénoncer yo soko yo ki onza misala bosoloka il faut tika parce que c'est très dangereux okufa na lifelo eza mabe makaso azo dénoncer amoza pasteur so alobi ki en tout cas ba pasteur bazo sala makamba boye bazo sala makamba eza mabe botika eza mabe te so pa yembeli nzembo so omoni yango eza mabe benga na privé oyebise frère en tout cas biso to sala musala moko ya nzambe pona nini oyemeni nzembo bongo mais so yo komi ko attaquer ona boye na télévision boye ozo kumisa no ba musicien ba héritier bana ndeko ya apusani pembeni na nkolo oyo azaki pe musicien ya mokili mais atiki yango aye kati na nkolo po banda kokumisa nkolo po dénoncer misala oyo ezalaki kuna place ya azalaki ba misala ya mabe pona a sauver bandeko mosusu baza na misala wana yo sikoyo oza pasteur ozotelemela c'est-à-dire que tokomona yo koza suspect papa na biso Denis les en tout cas ba comportement wana biso ozosenga etant que toza bana nzambe totika ba makambo wana bolanda nanu ndenge papa na biso mwa muke kaka boyoka nini oyo alobi pona frère na biso GF bongo tozonga lisusu na émission na biso ya 100% avec Jésus pour la to développer tobaki na bino ete bitumba na bana nzambe babundaka te so eza Ali contre Foreman to papa na biso Denise contre GF en tout cas biso toboya on tolingi kimia na bonzambe ezala na 2021 oyo tokota mona kimia na ba polémique te na makamba mokilité mais tokota mona bonzambe na émission na biso na émission na bino 100% avec Jésus on ndeko na bino Mungu na bino Hermano Edi Minzele na vandi liboso na bino netando pona ko beta masolo pona ko solola masolo ya kitoko masolo tozo sola eza ya pamba te tozo linga tozo misa kimia bondeko kati na eklesia tolingi te batu balobaka kaka eza mabe makasi bote ya ndesa malamu batu babongola mitema ba oyo bayebi nzambe te bayeba nzambe suwe ya nzambe na mokili ezali te batu nyonso tu bazala na bonzambe bayeba nzambe ozomona mais eza te ke ba polémique ozosala na eza mabe tolanda nanu mwa moke kaka ebongo tozonga lisusu to développer bongo topesa pe bandeko mosusu mwa mbote ekozala malamu na émission na biso 100%. Mais qui était boya oya nini papa mona ke kuna za la fin du monde to bela sona suka mutanzambe te yozo moni mutanzamba bundaka na makofi
Et puis il y a un monde à moi donc moi nous ya botika kaye abado bet et c'est ba maître nyon sonde to ibi histoire ba maître ngana mona matete ba formé britannique ba bamba ba biso na ba dojo to yekola ba karaté biloko na tout ye ba waze quoi ba waze ba technique ambaye ba to na nyoso ba dit tout ça moi ba fait na biso siko ye fongi wana to yebi wa sport ngo ya abeta ba tunyoso siko sport ngo yutap yeza mo apoto alongola ba tatouage na nzoto na ye wazaka nango ya ba tatouage alongola ngo po chaque fois que na ba tatouage quelque part maison na maison ça esprit nango comment yo passer rozo côté na ba tatouage longola ba tatouage longola ki box po yo penda boto tiepe bible pembe na obeto et mais ngas ko lo na charnel te moi na beto ya te mais na normal bo na obete. Donc na normal peut-être tiki pour un sportif na normal peut-être tiki bena on bambaye mais talakaka toi va passer le combat n'est pas charnel le combat est spirituel tout da bitumba ba écriture en fait il faut remercier parce que la biso pour tout bondela nzambe na ba famille na bango awa omoni bango tant ba osala musique ba osala inceste ba osala ba biloko ko bimana bande ko famille biso ba to délivrer ba toi et ça ba secret ya confession to lo bango te mais a pousser ngati. Donc il faut vraiment au sabre repentance sincère, il y avait sincère, repentance sincère, bah tatouage et puis ça me quand même honneur. Comment m'a passé la bande à côté. Ok, au salut moi l'été, bah paye moi 100 €, c'est pas bon. Le gars moi sika. Benga ba paka ba former yo ba délivrer yo et puis ba tio la peut soit ba terminer ba délivrer yo ba former au moins temps moulai et puis pour tout coup de l'école biblique et belé ba former yo ba ni côté atika qui passer la TV o sala wana eza ba théâtre wandenge mo na ba sai ndenge mo ba to otala yo ole batala pasteur ba zotala sai spirituel mi démon mi ange mi démon oui donc na minute yo ole ba doit benga passer il faut ba benga passer mi démon mi ange mo bozala na ba tatouage za na biloko mususu oyo si maté donc en fait mais yango bilamba na TV to mona ondene oui bien ondene ya ater na bilamba na nzoto ba feste tout ça ozo sola la délicite ngana moto investigation mama kango mwa zane kala ayebisika za ba tatouage akangi ma photo atindelinga osana photo na oui ngana dangerite mais oza mto banga na dangeré o na zolo ba oyo kango le baga butu ake de kolongola nde ba musu basala gi abangi kolongola ba tatouage na nzoto donc je crois que ake de kolongola ngo butu pour ya kobimisa biso tolo abimisa biso nzoto na ye. Donc il faut changer. En fait, il faut abonga motema te. Baza batu oyo migri o aresisa ki na mokilité. Omoni namoni batie mwanze monemo wa embagi na Carlito. O sadi Carlito ya mopanzika kazo binaka lo. Oyo na luki voiti na zuiti. Oki fana te. Mara pa ki na nze mo ba yesala ki obo zo rapé. Papa. Nze mangoni ya sala. Tozo luka disque. Luka disque asala disque toka na yeba te vocal nini ya sale pa Kofi na rekom amiembra album telongo alongo akovumela te mais na sengi Kofi azongi se Kofi pa boy habité kulate pona ne Kofi aboy abe oyo yemani sigongana so na Kofi na yebisi azongi pa Kofi abe azonga wate sigongana sa na yebite soka okende pa vie volo et voilà bien là ok c'est bon na yolo akende aya obeta ponza melingeti akomi rappeur beni lensi yo tout natala biloko na été mais natala ga introduction na mona tato faut pas me mettre na CNPP na bien noko akenda CNPP te noko noko ya biso awa alors noko aza grand intellectuel mais même kuna donc il faut me faire soit rôle le kakuna ta pendant 3 mois na kanisi esprit pastoral go zongela ye la occupé sous té alongola ka ba tatouage et puis molimo inceste alongolango et puis atika mendicité akokendeke ndako par ndako na poto ayake na bon soki asalite neti yeso asalite au vivende pour l'évangile et matin et puis ma porte à porte wana zo kena na banda kwa tika c'est pas bon. Voilà. Donc moi je crois que
aza mi ange mi démon comme on est yawa. Tozongi na plateau na biso nakanisi bolandi boyoki nini ezala nini muke kaka o tozwaki yango pe na mwa site na nini mususu biso baki so tozwi oyeke bato bazoseka mais biso toseka te toyeko sala analyse toyeko pesa conseil tolingi bomoko bondeko ezonga ndenge papa na biso bolandi ndenge alobi papa na biso je fonge aza na batatouage na nzoto il faut alongola na batatouage na ye alobi église ya frère na biso je fonge ezalaka wapi na kati bino mo bolandi wana nyonso tu wana eza na ngo pamba pona nini alobi frère na biso je fonge nzembo nini oyo ayemba tanga azalaki pa kofi pona nini azoyemba te nyonso tu wana mutu na mutu aza na mission oyo nzambe atie kati na ye soki peut-être frère na biso je fonge ane koyemba kuna to makambo c'est-à-dire que nzambe alingaki te azala toujours na bamakambo wana tobolandi ndenge papa na biso alobi ete basali badelivrance banini tu na basieste tu oyo bamusicien mokili basala mais ye azoloba soki azokoatake frère na biso je fonge mais pourquoi azokumisa bafali azokumisa baheritier azokumisa bawera bajibe nyonso tu wana pourquoi azokumisa bakonzi ya mboka bakabila bolandi so ndenge alobi mpona kabila alobi ke kabila avandi silence oyo avandi amoni na tableau prophétique na ye amoni ke makambo moko ya nini ezoya donc c'est-à-dire ke azoloba te wana nyonso tozoloba wana eza makambo oyo eza ya pamba mpona nini parce que moto oyo mpena aza na prophétie ya solo oyo nzambe apesi ye akolinga aloba yango ntango yo ozoloba bongo c'est-à-dire ke ozolinga eloko moko so esalana mpo olobi ke oyo namonaki yango na tableau na ngai prophétique donc eza mabe makasi wana ezali mensonge na makambo ya nzambe totika biloko wana biso tolobaki na bino ete tokoyaka kodénonce makambo oyo bokoloba makambo oyo bozosala pourquoi bakobengana te donc c'est-à-dire ke eloko mpe tozodute ke bato bakodute na bino boza basali ya nzambe to boza basali ya nzambe te boza basali ya nani même yo papa na biso denile so babengi yo na telefone oyambaka te osala yo moko oyebi baplace oyoki esala bémission ndenge moko mpe na frère na biso jie ifongi so babengi yo osala émission olanda donc c'est-à-dire ke papa na biso denile ezalobi ke frère jie ifongi biso ozaki toloba vérité mpo esika bozali so bolanda émission wana botika bapolémike oyo bozosala ya mabe makasi nzambe aza na posa makambo wana te nzambe aza na posa na bino bosala bolamu na misala bozali kosala ya nzambe botalisa bato soki nzambe apesi bino bachance wana boza nango mpona boteya sango malamu bodénonce na ndenge moko ya malamu mais ezala na ndenge ya polémique te ndenge papa na biso denile ezalobi ke frère na biso je fongi yalukaka bavi na ye azosala cope na youtube donc c'est-à-dire ke asalaka mosala na ye donc mpo nani dekwala lutuni abi mais frère je fongi asalaka mais c'est tout à fait normal motu fo asala parce que bible ezoloba celui qui ne travaille pas ne mange pas moi je suis pas contre frère na biso je fonga sala fo il faut asala parce que so azosala ekozala malamu mingi mpo aesunga ye mpo azala aescroke bato te na makambo ya nzambe mais kote ya nani papa na biso abi bapaster oyo bazali temps plein donc c'est-à-dire ke vi na ye mobimba eza kaka na kipaster donc azosambela kaka azoteya bato azosambela mpona bato mais wana nyonso tu wana nzambe ayebisaki adam bongo te parce que ayebisi adam alobi ke comme tu as péché maintenant okosala mosala mpo ovivre nde mpe bapaster il faut basala mosala pour bavivre na misala oyo bazosala ekosunga parce que yo mpe paster okosunga mpe ndeko mosusu na kati eglise oza na mpasi tokoki kozala kaka te ke mosala nzambe etambolaka na mbongo wana ezotambola nango c'est-à-dire ke ntango yo olingi mosala nzambe mosala ozosala ozosangisa yango mpe na mbongo na yo yo moko ozocontribue malemu soki mosali soki mpe oyo bakolinga basunga yo bakosunga mpona mosala nzambe soki mpe basungi te mais yo moko ntango ozwi engagement na oyo ozosala parce que yo mpe oza na posa lola yo ozosala te kaka mpona bato bakota lola yo moko mpe ozosala mpona yo mpe okota na lola eza bongo do c'est-à-dire ke ntango bazopesa yo mpe fo pesa ntango bazosunga yo mpe ozosunga etanke paster mais soki mpo osunga fo pesa il faut travailler parce que bible ezoloba yango adam ntango apéché na jardin d'Eden nzambe arekomande asala nini asala mosala alobi na mwasi yo okobota na pasi mpona ni basi nyonso na mokili babotaka na pasi meme oza mwasi ya roi meme oza mwasi ya reine ya président de la république oza mwasi soki ya nani mais ntango oke kobota il faut yoka pasi pourquoi pas biso mpe na misala tozolinga koyoka pasi na mosala te mpona nini il faut tosala mosala nyonso eza pasi meme baprésident de la république bamisala bazosala eza pasi même bandeko oyo bazokesala misala meme na biro moto avandi moplace nyonso moto azosala mosala ye moko ayebi difficulté nini amonaka na mosala motu nyonso tu na mosala azosala eza na mwa difficulté na makasi eza na mwa pasi moko wana ozomona eza na mwa pasi na mosala ozosala yango biso tolobi ete bacomportement wana eza mabe makasi na émission na biso 100% avec Jésus na kati bolandi biso
tofingi te tolobi ba vérité na côté ya papa na biso G Fonge na côté ya pasteur Denis Lezi boyo kanyeza la botika ba polémique wana nzambe tuzo sambela nzambe bino buzo sala bo sambela azaka nzambe moko aza nzambe te ke soyini soyi bo sambela mutu wana nzambe na ye ndenge tomoni papa na biso G Fonge azo dénoncer ko dénoncer papa na biso Denis Lezi azo ya pe ko telemela ya bia beta ye na kanti bolandi ba audio biso to boyi ba comportement to li ba comportement ezama 2020 oyo yo moko soza mosala nzambe yo moko miyeba ezatike yo mibeta to ke onga na zabo yo zo ya ko dénoncer ba mais il faut pe batu basala témoignage sérieux batu pe bakomona frère na biso yo abongoli mutema sali bo en tout cas soko bengi na téléphone asolola kasara bodo c'est-à-dire que so yo zo memaka ka wana tozo ba na côté ya papa na biso G Fonge so yo zo memaka makamu oyo na ndengo zaki na musique ya mokili ndengo zaki wana pour battre musicien mokili bango bamona batu tu ba petit bamona batu tu eloko te OK faut considérer mutu nyonso tu nzamba zo senga biso to ninga batu nyonso tu tomi kitisa nzamba tombola biso mais soki yo zo noko na promis matisaki yo yebi makamanzame koleka batu nyonso tu yo ndoza saint eza mabe makasi tontia na se tomi kitisa nzambe nda kotombola biso soki muninga za na likamu to muninga za c'est tout à fait normal ko dénoncer bato baza na misala ya kosata ya diable mais ba o baza na misala ya diable te peut-être bana ba comportement mo ya mabe ya banini okobenga bango na conseil mo okopesa bango conseil obengi na téléphone toni mais so ozo dénoncer mutu yo pe ba ko dénoncer parce que yo pe msusu ne papa na biso nani alutu lo babiki yo za na bakashi na nzoto biso to boyi yango parce que même mutu za na bakashi na nzoto même mutu za bo mais tant mutu abongoli mutema atiki na ye makama mabe ayepa ya nzambe faut to ko encourager mutu wana pona asala bonzambe na kati ya bonzambe yepa te ya batu o nzamba che kati na eza mabete mais soki lelo papa na biso Denis aso ya kotelemela frère na biso G Fonge siko nzamba mwa neni ba osambela parce que nzamba za na kosa yo pasteur ozo te ya mutu oyo aza na kati ya église o te ya batu baza mabe bakongola mitema baya na bonzambe ndenge Yesu alobaki je suis pas venu pour les bons mais je suis venu pour sauver l'humanité aye ko bikisa mokili aye te pona bato malamu aye nde pona abikisa bato na mokili nakanisi bolandi ndenge toyoki nakanisi tosuki awa nzamba pambola bino apambola biso parce que biso to wana kosa bénédiction bande konyo surtout na bisika so bozali nzamba pambola bino bo s'abonner na site oyo ya Megrabel TV na bande konyo surtout papa na biso King Maza mokonzi na bosanité mama na biso na Australie esika papa na biso King Maza zali mama na biso Anne Baba bambote na mama prophétesse mama na biso tatala na tableau prophétique te mais ye abeta bango kaka boye kaka boye moni abeti pe esimbi na kati bino bomoni mama lobaki te kala mingi te bomona makambo ebo changer makambo peso changer tozo mona makambo zo changer puis congolais abana ko vivre na ndemo ya bien to moni yango pe alobaki te ba o nyonso basali Congo mabe ba komona pasi ba kokanga ba mais tozo mona pe ba makambo nezo kende lelo ba edi kapel ba bimi makambo belezo sama oyo ba prophète ba prophétesse oyo ya solo ba lobaki mais ceux qui ont na tableau na yo ceux qui ya prophétique ozo bimisa ba prophétie monter mozo tâtonner car ozo beta mona ndemo ke de to moni papa so Denis Alabi ki azo mona pena moni atali un écran géant ya prophétique na tableau na ye donc atali bazo mona makambo ezo edo c'est-à-dire que sika Kabila azali avandi do c'est-à-dire que azo réfléchir nini wa ko sala pona Congo po bata FCC basali ba trahir yango ya to beta makambo politique te to lo ba makambo o ba propos papa na biso Denis Lezi alobaki nyoso to eza pona oluka kwanga ozomona c'est-à-dire que ye oleki tango obenga na boya président ou bien batapo monte na utoloba ba peso mwa kwanga parce que musala nzambe papa na biso ezo simba sulte batu basi ba yebi yake misala ni papa na biso sala kani na zali batu ba yepo azana ye mutaba fali mutaba musicien ba kofi mutaba ni azokumisa bango mais batu ba bongoli mutema ko ba ndikolo so ba G Fonge ba ye na kaya nzambe azotelemela bango donc azokumisa yozo préféré oboyi frère G Fonge pona nini nenga zo dénoncer nenga za boza na bakashi na nzoto mais batu o baza na misala o eza ya diabolo eza ya mabe ndeko na biso zo ya ko dénoncer bango yoza pour bango zo kotela bango donc c'est-à-dire que na lobite ke ozo sala mabe to oza papa biso tout ba congolais to ba moko mais surtout continue na misala to zo sala mutu na mutu toza na ka oyo ya o eza ya koto o eza ka ya koto donc c'est-à-dire que mutu fa choisir toza na côté ya gauche côté ya droite toza na mwasi na mobali toza c'est-à-dire que toza na lokuta toza na bosolo nyonso tu wana yoza kati ya nzambe ko ke na kota lokuta te fo ya kota bonzambe donc c'est-à-dire que tant yozo boya dia papa na so G Fonge lobi ke G Fonge na ba caché na nzoto mais papa na so G Fonge sa bongola na ye mutema abike ngai na ndimi na nga Jésus
même azokosa te bato bayebi ke ntango azolobela Jésus po liboso azalaki anaye koyembela ne mizika mokili azokumisa ne mokili mais sikoyo azokokumisa nzambe mpe aza na susi ya bandeko soki ndeko moko boye aza na pasi to ndeko moko boye esali ke azoloba makambo moko oyo eza ke po ebungise na nzela ya ye kodenonse azozongisa moto na nzela yo mpe papa na biso denile soki oyoki makambo oyo ndeko na yo azoloba eza mabe yo mpe okobenge na telefone oyebisi ye yo mpe okokipe ye mpe te me ntango yo ozokipe donc c'est à dire ke yo mpe ozoluka gaz mpo baémission ozosala na asiki ozozwa mpe loka moke mpo so babengi yo boye oyambaka te tomoni bakombate ebele tosala bango baémission ya politique tosala tobengaka bango baza mpo bafrère te me obengi ye ayambi mbala moko bozosome bino boza bapaster boza bafrère so babengi bino boyambaka te donc c'est à dire ke tokoloba boluka mpe bavi boluka mpe bakwanga na bino mais eza mabe makasi botika bakomporte na bolakisa mpena bizalela malamu ke boza bana nzambe s'il vous plaît so moto abengi yo na telefone oyambi soko oyeba ke en tout cas na kosala nanga mpo oza ministre te oza mokonzi te oza mpe eloko te oza mosali na nzambe eza teke baolinga basala coup d'état ozobanga soko oza moto ya balitige to ozobanga bamomi to banini non oza mosali ya nzambe na ta nyonso te so babengi yo soko oza mpena na bonzambe ya solo okoyamba po tomona bafrère ebele bafrère na so bamatusa mwe tobengaka bango na kini bayambaka bapapa na biso nani oyo papa na biso nani Denis Ngonde tobengaka bayambaka baza ebele meme ata papa Moïse Mbiye oyo bino bofingaka oyo aza moto abakiisi mais soko obengi ayambaka telefone mais bino bozolobaki boya bato ya nzambe bookumisa nzambe so babengi bino boyambaka te donc c'est à dire ke tokota bino badute parce que bino moko nde bozo ya koteya sango mala bozo dénoncer bato biso tobi tokoloba vérité mais so babino babengi na batelefone boyambaka te bozo c'est-à-dire ke bolingi kaka koluka bavi koluka bambongo eza mabe mosala nzambe eza mpona mbongo te tosala ngo mpona mutu na mutu azoluka sali na ye mutu na mutu azoluka nini nzambe akosala kati na ye so olingi mpe oyede ndeko eza mabe te ndenge papa na biso je fongo oza na susi ya koyede bato mais so oza na susi ya koyede bato soki bazobengo na telefone yambaka leka mpe na baémission mosusu parce que nayebi te bino bolobaka no na opesa ye lupemba mutu apesa lupemba eza yesu lupemba nyonso tu ezalaka ya yesu so yo ozomonaka yo ozala lupemba biso kutu eloko wana susi na biso ezalaka tolinga tosala bémission na baoyo baza na bonzambe ya solo baoyo balingi badenonse baloba makambo ya solo na bapeuple nyonso oyo bisika bazali peuple de dieu bayeba nini ezoleka na kati ya eklesia bayeba ndenge nini bakoki kosala mpona kokota na bokonzi ya likolo nini oyo moto akoki kosala est ce que apesaka badini est ce que apesaka mbongo biso bakestion totunaka yango tolukaka bato bakoki korépondre biso devant bato bayoka mpona kokota na bokonzi ya likolo ni parce que jusqu'à aujourd'hui bato bayebaka te ndenge nini mokili ezotambola malgré bato bazosambela bazoyeba te bato mosusu bakaza so apesi mbongo na église asali boye azosala boye me azosala nde makambo mabe akokota na lola ube so aosala tosali ke tozoluka biso bakestion totunaka yango wana yango ntango tozobenga bino na batelefone tobenga bino mpona tosala bémission eza mpona koeleve nkombo ya yesu kokumisa nkombo ya nzambe bakoyeba bino na misala oyo bozosala biso toza na bato tolobi teke biso toza saint to toza malamu mais soki obengi bato tobenga bato babengaka biso toyambaka bango tosolana na bandeko na biso na bato nyonso tu mais soki oza moto oza président de la république même président de la république aza mpe na bato ayambaka mais soki ozokima oza politicien tozokima bato so babengi yo bozo na kopesa lupema nini yo kopesa ba nga nabenga mama lor mbongo nabenga ye nabi tosala émission apasenge mpa mobali na ye bisinga alobi ke non omoni teke so tokoti yango na yo bozwa bavie donc c'est à dire ke bato bazovivre mpona mbongo ozomona azovivre nde mpona mbongo donc c'est à dire ke aza star atie makambo ya nzambe atie apart mais ntango ayebanaki te azalaki nani te abandaki koleka bato nyonso babengi ya kondima mais ndenge akomi bongo azomona ke soki ameki kosala no émission yo kozwa bavie alors ezaka bavie te bato balukaka basite mosusu mpe ekotaka te mbongo ekotaka te yoka nti basite nyonso ezokotisa mbongo biso mosala tozosala même biso nde tosala mosala bafutaka biso te mais tozosala mo na cadre ke toza na mposa évangile etambola toza na mposa bato oyo nzambe atie kati na bango lokola bandeko na biso baje efonge esika ozali oyo nzambe atie kati na toza na mposa toye totuni yo mituna omeka koyanula bana mboka na bisika nyonso bazali bayeba yo moko kovanda mpe bozolobaloba eza nango mabe te me so mpe bazotuna mpe mituna mosusu yo peut-être yo oza nango bakotuna yango ofungoli mpe bandeko mosusu bayeba nini ndenge nini na kati ya eklesia estce kokota na lola fo pesa mbongo fo pesa dini fo sala nyonso tu wana eza baanalyse tosala tokotuna bato kote ya paster de l'Église yo mpe ndenge moko bapaster nyonso baoyo baosala nzambe so baosala nzambe na bosolo to ya lokuta biso tokopusa pembe na bino totuna bino estce boza mpena ya nzambe parce que baoyo bazosala bino bémission bazoflate bino mpona bokendaka kaka kuna me biso tokoflate te tokotuna mituna mpena ndenge longo bani yango bobangaka
nakanisi so bozo banga c'est que boza basali ya nzambe te parce que Bible zolo baba koyeba bino na misala o bozo sala église amana ba koyeba ngo par rapport ya misala o iso sala misala mo ezaliza amour du prochain ezali ezali so muta benyo na téléphone fo yamba so muta aza ozala ndeko mo aza pemena fo approcher fo sunga bat ko sunga na misolote na ba conseil na makambo ebele oyo ko sunga ko sunga te ovani kana site mo bo koti ba 10 000 vies so ba 30 000 vies e koti mbongo yo moni ngo te sa malamu osi mbongo na me ote sa malamu kene bote ya pesika oyo ezali lo bote oyepi na l'évangile na yo nzamba chikat na yo o partager pe na bato msule to mona ba mana biso ba ange ba pasteur Isaac Okota ba pasteur Aaron Mukoko ba pasteur Ezekiel Lunda ba yeba na bango tene ko ba lite ba yeba bango me balingi nde nzambe nda yeba bango nakanisi to suki awa mingi ya kolobezali me nde toloba kaka pema ndenge toloba ke ba nini ba benga ngoni mingi ya kolobezali pe mezaka ya nzambe nde mutapesaka pe mapesaka nyonso ndenge apesi biso na 2021 oyo nakanisi ndeko bisika bozali boyoki toboyi makambo ba polémique wana boteya sango malamu ya nzambe boteya boeleve komba Jésus botika ba polémique ya pampamba wana oyo bozosala so boza bana matete so bokobunda so bokobetala makofi wana bana nzambe balingi makambo wana bana nzambe balingi boya koteya bango sango malamu bomema évangile na 2021 oyo nini ya malamu ekoya so boza na table prophétique na yo papa na biso teni lezi talisa biso koloba teke na moni mais ozolingo loba te mais loba ke tango lobi ke omoni danger zoya to makambo ezali kabila kobeta soki eloko nini loba yango bato bayeba mpo soki esalami bayebi ke paster na biso deni lezi moto aloba mais yo ozotatone ozolinga eloko mo ozoesango bake namonaki yango na tableau nanga prophétique eza mabe makasi toboyi bacomportement wana na kati ya eklesia na nkolo tolingi bomoko bondeko ezala kati na babiso kati na babino parce que à bientôt Jésus Christ revient soki yesu aye okuta badésordre bozozala yango tozala yango na mokili oyo ekozala mabe makasi bato mosusu mpe bazoya kosala bavideo bazotombola nkombo ya bato oyo bakelami baza bikelamu neti oyo bato baye na bavaccin oyo bato baza bikelamu nasi bolanda bahistoire ne eleka bato basanganaka bakoma bomoko me nzambe akabolaka bango donc makambo oyo tu bazoba oyo baunion européen toboyi yango te toboyi te me nzambe ye aza maître ya circonstance ya makambo nyonso soki ekosalama ekosalama soki mpe ekosalama te nzambe amodifiaka makambo avie ya bato makambo ya bato bino bokosala programme boye me nzambe mpe aconfondre bino mpo baza bato baza bikelamu mutu moko te aza soki nde nini yango na mokili oyo aza te bato bazosala balwa meme basali bavaccin meme basali banani bango mpe bakokufa meme bakeye mpo baboma bato badine population bango mpe bakokufa donc c'est-à-dire que ça ne sert même pas ovandi boye ozwa ta na yo kaka orezonaka bamakambo wana ekobeliso mutu pamba mpo bango mpe baza bakufi ndenge biso tozali totambola boye mutu aza na bomoi eza kaka yesu nde mutu alongaki liwa mutu moko te na mokili ezala banani banganga banani bamazicien banani bakufaka bakotika mokili bango wana meme baza banani baza basavant boyokaka te basavant bakufaka mutu moko akreaki soki nini boyo bakufi même akokufa totali bato ya baflammation bamozart bawashington baza baflammation me bakufa mponi batika banini na bainsecte na bango me basila ya bango esila bakufi bosiko oyebisanga siko bango ntango bakufi siko yo ozobanga mpona nini yo mutu oza mwana nzambe ovandi oyo bakoboma mokili bakosala bango bazokufa bongo ozobanga ata bakobeta batonga bango mpe bakokufa ata bakufi na tongana te me bakokufa me nzambe na lola akoconfondre makambo nyonso oyo bato na mokili bazolinga basala nakanisi toza na courage oyo aza na nzambe akobanga eloko te depreuve ane bomoni mipevu nyonso eleki me biso na babino tozali tolobi teke biso toleki bato nyonso tu yango tozali me ezali volonté ya nzambe ezali grâce ya nzambe oyo apesi kati na yo na ndenge ozopema na ndenge ozovivre fo tokumisa ye kotala bato te oyo motu moko asalaki boye nakani tosuki wana topesi mbote na bandeko nyonso paster Doulé bambote no kabola émission Patrick Mulumba mon frère héritier Thiago papa na biso Dadi Molopwe Blaise Landana bambote na bino na bandeko nyonso tout oyo bazo partager mission Babi en tout cas ndeko na Babi na mama na biso Asie Sam Kevin na Maroc elongo na mama na biso Rosie bandeko nyonso tout oyo balingaka Hermano na bisika nyonso bozali na mokili mobimba na pesi mbote na Dubai ve na biso Roger na Liban na pesi ve na biso Bemba bambote bandeko nyonso tout balingaka Hermano bo partager émission et kosala mala bo aimer émission eza kitoko eza ya bana nzambe tozozongisa kimia bondeko na kati ya eklesia na nkolo nakanisi tosuki awa soki yesu ayena nute lobi toya lisusu kosala émission lobi kuna toya lisusu kosala émission
nakanisi bandeko na biso bolimbi siso bomu tolobi mabe papa na biso G Fonge yo za vraiment mosai na nzambe na respecta ko ya solo en tout cas moi ba remarque pe ba tunsu ba pesa ka to moi yo oye ba monte metam tuzo benga na pe boye vous allez bien to lo ba mo ezala be muto ya kokaza te biso tuto la mo ba remarque mutu mususu au père mutu mususu omoni ngala na omona tana sapona sa be émission ya politique ya na sa émission na lo babe masomo na benga frère babe directement ya minga binde ko pona Congo pona loba makambo ya Congo en tout cas na za na pona na loba batu ba loba kaza mabe mais azama mabe te pona yebiete na bengi mbala liboso atuninga na ito sa émission ayambinga do sadi ke ezana batu o baza bien bazali et bon ce que yo za mosai na nzambe so ba bengi yo l'accès qui mosai na nzambe na yo ata ko sa no émission na mutu te mais quand même au répondre mutu na téléphone parce que oser logo te biso pe to za banganga te qui m'a dit zo voir na ndebo za na musique ya mokili kuna so ba bengi yo bazu voir ba memia mona na sur na deuxième biso za bata deuxième montée eza to sur ba idée wana bozana mwa bolongola ba orgueil wana ya mabe oya ba musicien mokili to za bato ya nzambe to so la nzambe ba orgueil wana to tika ya so ba bengi yo na téléphone yamba téléphone ezaka ngate bandeko ne balobi na loba na yo parce que oza ndeko na biso ngana sula kana yo oyamba ngana benga kayo oyamba me bandeko mususu balobi na loba nga bite azana banini te balobi so bazo komila yo bazo loba na oyamba te olingaka ko sa émission et pas ya papa na biso alima papa na biso limia so alima papa alima na lingaka parce que ya finga bataza papa moko ya kimia ya bondeko lokola papa na biso pe GFM mais papa na biso Denis Lezi oso beta mabe biso to yeto dénoncer na ndenga ma so communauté fanatique porte-parole ba musicien mokili o communauté contre papa na biso oya bongola na motema ya na ekota Yesu aboyi na yeba makama mokili yo komi contre nozo kumisa bato bazana ka ya diable ozo mona ba baza malamu eza mabe makasi biso to boyi ba comportement na kanisi to suki awa zamba pambola bino apambola biso parce que biso tout tokana posa bénédiction ezali ndeko na bino hermano edi minzele bambote na bandeko nyonso oyo tobosani te na diskanso bozali Jean-Louis papa na Léon bambote na yo bokabula émission ekosala bien makasi na diskanso bozali hermano alingi bino makasi bandeko na nga nyonso tout bopartage mission oyo pasteur José Kambe partage mission motema ya mama na biso merveille pour le prophète le quoi ba Josué ba ça comme ça nzambe ya solo ya bien baza ebeli ba papa Isaac Okota ma mère comme Hélène Kalombo na Angleterre bambote na yo mama zamba pambola yo pambola bino biso tout na pour sa bénédiction na ainsi tout ce qui a muchas gracias adios. Tu ne peux pas aimer Dieu si tu n'aimes pas ton prochain. Aide-moi car je souffre. Fondation Souci Mégrabel. Aide-moi car je souffre. Fondation Souci Mégrabel. Aide-moi car je souffre. Fondation Souci Mégrabel. Aide-moi car je souffre. Soki papa na mama bazalaki nakokaki kosenga boye te yebaka papa na mama bakufa salisanga yoyo mama susi salisanga yoyo nakota klase. Oh Seigneur, qui fait riche. Oh Nzambe, Nzambe opesa motema ya kosunga, opesi nga libota munene ya koyoka pasi ya baninga.
nakosunga bango lolenge nini soki opamboli te, nakopesa bango nini bandeko soki bosungi ngai te. Tala bandeko ndenge bazosouffrir, nano akolobela bango soki yo te. mokili pasi papa naluki sika kolala esate naluki sika kolala esate naluki biloko kolia esate yoyelaki maimawa Dieu, pourquoi tant de souffrances dans mon pays? Regarde ton peuple comment souffre. Oh mon Dieu, tant de souffrances. Zambalola yokamawa. Tala baveuve oyo borfela. Bana bitike o babwakama. Personne vivant avec handicap à ta moko azwa vélo ou béquille à souci, mes grabés. Aide-moi car je souffre.